Toza mbuta mosusu, toza na mbuta na biso mosusu azali awa, yenge mbuta me nkumba kuna nani? Munu telemene kumbwame mbuta lema mafuta panzi. Biso toye awa précisément bisika tozali eza na seko Mfumu Kimbangu. Toza makesa ya bundu ya Kongo, toza kosala kaka appel mpo toza na manifestation ya mvuluzi na biso oyo tobengaka mvuluzi Mfumu Kimbangu le 13. Le 13 toza na manifestation yango, tozobenga na bamakesa nyonso, bayaya to mpe bambuta oyo nyonso bozwa découragement na bamakambo bino boyokaka ya bundu ya Kongo, ya bundu ya Kongo. Bundu ya Kongo eza kofonctionne ndenge efonctionnaka. Donc tobengi bino boya, boya kosanga na biso, boyeba oyo bozangaki koyeba, bodécouvrir oyo bozangaki kodécouvrir. Nalingi nabeta su te na likambo papa journaliste autaki koloba na likambo ya Yesu. Biso na makambo ya Yesu toza na problème te, mpo na ndeko na biso oyo auti okufa. Na liwa ya motu balobela yango te. Tolobi molimo na ye ezala na kimia. Aza ndeko na biso, atako akufi, atikali koyeba nzela wa biso ya Mokongo te, mais molimo na ezala na kimia. Eloko biso tokosenga, biso nyonso tosangana, oyo Mfumu Kimbangu alobaki, tozala na kintuadi. Botala Congo, mboka monene oyo eza na mokili, etondi na nyonso mpe, kasi botala pourquoi bandeko na biso oyo ya nzinganzinga baza konyokola biso. Bilaka Mfumu Kimbangu apesaki, soki toyebi ye te, tokonyokwama, mpasi ekoyila biso. Na Rwanda baza kovioler basi, baza kosala makambo ebele. Toye na ngambo ya Angola ndenge moko, toke na ngambo ya Brazzaville, bozomona na bainternet bamakambo oyo tozokomona ezoleka na Kongo mikili. Alors moto moyindo, sosola, pamba te soki tososoli te, sort na biso Nzambe moto ayebi yango. Tokeba, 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 po oyo ezoya liboso eza mokili nde ekoningana. Alors soki oza prêt te, yo moko oza na makambo na yo. Toza obela kaka biso nyonso tozala na kitwali. Ye aza mobikisi ya bayindo. Soki nalobi bayindo, bayindo nyonso, ozala wapi, ozala wapi, esengeli toyeba ye mpo totelema na mokili na biso, na molimo, na mosuni, na pouvoir to mpe na science. Soki totelemi mpo na ye te, eloko moko esalama eza te. Esengeli tosangana mpo makambo nyonso biso toza komona lelo, Congolais akomi mutu na se. Mpo na nini? Mpo topesi bango mokongo, tolingi kotala bango te, tozotala oyo esengeli te mpo na biso. Mingi ya koloba eza te. Boya le 13. Le 13 boyeba oyo esengeli boyeba, oyo mpe baoyo mpe bayebi, boya kaka, tokocontinuer oyo esengeli tocontinuer. Mais kasi nazongisi kaka bayengi na bandeko nyonso mpe boya, tokutana mpo tosala, totambola na nzela na biso, nzela Kongo. Matondo mingi. Matondo. Mbuta Kintuadi, ntango bi tozala bu Kintuadi, oexpliquer bango te Kintuadi pete eza nini? Mona Kintuadi. Kintuadi eza baekole kaka ya Kintuadi, mais mo wana ba Kintuadi. Kintuadi eza mo eza na Kikongo. Kintuadi eza lisanga. Mfumu Kimbangu ayebaki mpo na nini alobaki tozala na Kintuadi. Toza ya kokabwana, yango ozomona moyen tozwa bokonzi na biso eza te. Toza ya kokabwana, yango moyen tozala bomoko eza te, moyen tosala oyo esengeli eza te. Omoni loboko oyo eza na misapi nango mitano, soki olongoli mibale, loboko ekoma handicap, esala su malamu te. Yango Mfumu Kimbangu alobi mpo tozala kintuadi, ndenge loboko eza nyonso yango moko, oyo kokanga likofi mpo opeti mpe omoni pouvoir ya likofi, makambo kosala. Biso toza ya kokabwana, donc toza handicap, yango moyen tozala mpe moko eza te. Yango Mfumu Kimbangu alobaki tozala na kintuadi, mpo soki toza na kintuadi, tokosala oyo esengeli tosala, ata na politike, ata na science, ata na makambo ya bonzambe. Soki toza na kintuadi nde tokoyeba kozwa oyo ya biso mpe tokosala oyo ya biso. Matondo, matondo. Nasi bandeko balandi, bolandi mpenza. Tozwa parole ya suka ya ya mbuta ya Kongo. Mbuta Ngimbi, mbuta Ngimbi, mwa parole ya suka ekosala. Mpe matondo. Eloko kaka toza kopesa mbela na bambuta na biso, na bayaya na biso, précisément bazali basé na Angleterre mpe na bambuta ya Manchester, bambuta ya Birmingham, bambuta ya Londres, partout, presque partout, 13 kozala awa po tocélébrer jour ya molimo. Normalement ezalaki le 12 octobre 1951 ya Katanga. matanga mais comme 12 eza samedi tosambolaka dimanche oyo totie journée ya Mfumu Kimbangu tokocelebre yango le 13 tosengi bambuta na bayana partout esika bozali toza kobengisa bino na kimia na yenge nyonso tu oya ndenge tolobaka tobunda mpango tofanda mpango tosenga zola bamakesa nyonso mpe toza kosenga na bamakesa ya koya kosika fika yena matondo matondo nasi tosoki wana babi no comment efika bemba no comment kongo mikili deja nansi no comment kongo mikili deja opesaka bambote na baye balandaka biso mireille bambela ata germany ya kongo deja place liliane mfumu kongo deja place epuis toke paris bana panama Bodudu ya Kongo yango bana Belgique Bodudu ya Kongo yango na Londres siège moko ezali wana bata biso ba welcome bino nyonso baboya bayenge kaka bambote na bino nyonso contact na kotyaka nyonso yo okomelanga soko badetail na bino Bokomi adresse na bino. Te nini nasalaki nini moko nakotindela yo na email mbala moko. Eh, faut totindela yo, Pesanga kotindela phone mpe noko asinga bananti. atindelo.